Betelanga mpe bora nga mpe na bakotisa ti. Ouais, papa 67 tomoni yo awa star olela Chico Pululu. Ozala ndeni yo yo na Chico Pululu. En tout cas, vie wana azalaki vie moko boye baketi tofandi na ye te tozwi chance ovanda na ye te nazwi chance ojoue na ye te mais euh, nazwi nde mwa chance moko boye ya koimite nakokota kati na ye est ce que est ce que okosala so mwa eloko moko ya Chico Pululu te oyo oyo esepelisa bana poto sa mwa eloko moko boye bon ndeti mpe Chico Pululu bana poto ayamata chinois komo kilo matete elo nasepela nanu eloko nanu ya makasi oyo abeta na hommage nalela mpe sans souci papa sans souci. Ah, liwa liwa liboma na o talelo omemeli biso maesa sans souci ozwi suya mwasi wa fulula ena e. Ouais, merci à merci artiste 67. Est-ce que okobetela biso suma eloko moko boye tosepelisa bana poto otalaka yo amakanga mpe suna boye boye Merci, merci, merci bana poto babi wana eza papa 67 ye wana bosanti ndenge azo démonter ba œuvre ya Chico Pululu babi boza s'abonner toujours na G6 de Paris Télévision. Eloko napesi fleur oyo nabwakele akeye nango na bord wana ya kokoso oyo esangana basoda ya pakambili ntango atekele baplan babiloko bakisa mokoko bazalaka soda abetani osoma to otala etana otuna bilo babenga o muno babenga o mupesipesi babenga o itamata sio omoni o masangisa o sio otie o nsima na o omai. Merci, merci artiste 67. Merci vraiment donc euh, tozala nao toujours chez Kitoko. Ouais, toza mpe na pasteur fils de l'homme awa, pasteur fils de l'homme, bonjour. Bonjour papa. Ouais, pasteur fils de l'homme, tomoni yo awa na manque donc euh, est-ce que okosala somo eloko moko boye mpo na matanga ya, ya Chico Pululu? Na eloko na kosala mpo bana poto bamona bien aimé likambo ya pululu eza likambo ya chichani te. Nga avec fils de l'homme na ya na kanda na uti retraite. Na ya pamba te tika nzambe alola sunga ba jaloux. Bien aimé bembe ya pululu akomi ya licho. Bien aimé oyo aye na ba cravate na ye atie ba col pastoral aloba ba miloba loba nani? Est-ce que eza moto ya liboso ya kokufa na mokili eza pululu? Apike crise na pongi esili akufi okomi atielaki vie de loin pour nini oyo poison azala boye tika nzambe alola bete bino shikote nalobi yango lelo oyo milimo mabe bokanga minoko boza na badiara de la bouche na minoko na bino wana basunga bino na batreta nalongoli bamaneti pamba te je suis très fâché soki okoloba eveke asiliki je m'en fous nasiliki. Mais eveke yo oza moto na nzambe ozosilika boye nde. Nasilika te ngai nde koba oh. Ngai nde koba lokola naza moto ya nzambe namonaka bosoto kombo na ngai eveke fils de l'homme moteme boye charge babiki ya bino pululu na morke ya bino bacomédien boke mpe mama olive na kingakati omoni elongi na ngai na kingakati ngai na morke. Nga na pululu akufi, nga na retraite. Yo kenda kinga kati te. Bien aimé, tolobaka makambo oyo eza na nzela. Mutu oyo abomi mutu oyo alingaki aboma mutu, me mutu wana na rate ye liwa, aye na kati na ebembe na nga na morgue. Tala bilobaloba, botika. Merci. Nga na bango lokola bambunda kitwadi, pourquoi? Loba, papa. Nalobi motema ezobeta bango lokola mbunda kitwadi. Mpo na nini bazowelela baintérêt na bango? Mpo na nini ebemba pululu abimaka nze na kati? Oyo eza hôpital ya leta, bayebi moto akufi aza moto ya leta. Kobanda 12 heures tolingaki tobima. Ngai naza pour bato ya poto, ngai naza pour bato ya poto. Bozotya minoko ya pamba na baketi, bosengaka bango. Namonaki na statut na yo sapato, mais oya ozofinga bato ya poto, oza nani? Bato ya poto balobi bazokose désabonner na bachaîne na bino ya YouTube. Nalobi. Lote asuba théâtre. Omoni nde naza boye, ngai évêque fils de l'homme, motema eboya charge. Nasi nalia ekonda, nabangaka motu te. Ah, yo pasteur olie konda? Nasi nalia ekonda, nabangaka motu te. Totika ba n'importe quoi, bozoloba mingi, bozoloba mingi. Lelo bokabwana de ekiri, pourquoi? Bakaboli de ekiri. Bokabwana bekiri mibale mpona nini? Ah. Eza ya Nzambe te. Bien aimé, toloba makambo oyo eza na nzela. Nazoloba pamba te, epesi kanda. Baza mitema ezobeta lokola bambundaki ntwani, mitema na bango ezobeta lokola bambundaki ntwani. Mpona nini? Kuna la porte. Star. Nakozala na Star, ouais, star, boni boni, star, star, tomoni oyo na matanga awa. Émotion oyo eza ndenge nini na matanga siko? Souci. Star, est ce que okobeta mo eloko moko te mpo esepesa bafani na yo to na mawa to nango, mais bafani mpe basepela na mo eloko mosala? Biso nyonso toolela. Lela. Nalobi lifuni nini oyo pululu asali? Nzambe kozwaka ya ye pululu, tozalaki na ye, me pululu lelo akufi. Lifuni nini yango? Lifuni nini? Lifuni nini? Ngai ye papa kuleleleki mingi, naleli mingi, mongongo ekomi rasasi. Mais star, toyoki ke toyoki ke yo okendaki, okende opesa sanga mawa pa moto afilme ya Nigéria. Tokoki toyeba ndeni opesaki yango? Ata unekende pa Alenjai. Epa Alenzala. Wana Alenja ya mobali be ya mwasi? Ya mobali. Ekasuluba ne yote. Ntango nakepa Alenjai, nake kuyebise pululu akufi. Wana pulula mobali be ya mwasi? Nayebise ye ale pululu akufi. Nayoka Alenjai ayebisinga me yango ekoma likambo. Nalobi kuna esenga mwa mbongo moko boye, tubakisa mpo tuke tosu toluwa ta mwa mutuka. Yoka ye akoti, alobi ke esenga nini? Cwake nalobi minute, mwana ya ye ayambi nga, abimi mwana aloba lisu eloko te. Natuni Alenzaya bo mwana no ayambi nga, aloba lisu te pwani? Nayoka mwana Alenzaya répondre nga: me so omoni mwana atikali kimia, seka sumbi awa, bato nyonso atala mwana asumbi. Merci. Mwana. Ah, merci star, merci. Aya papola bato kaka o ebembe ya bululu eza normal te. Yakendaki koluka makambo eza ekomi ya Merci. zoba. Merci, merci bana nyonso ya Jésus. Okopapola banani na matanga? Mpona suka te, mais Yo motala Nzambe, oza mutu ya kimia oyo nakopapola, nakopapola. Nalobi sikoti ya Nzambe. Tolakisa bino matanga ya pululu de lelo ti lobi. Bozala toujours branché. Matanga ya pululu eza ya kopapola motu te. Wana mpona kolakisa. Matanga pululu eza ya bolingo, ya kolela pululu na bosolo nyonso. Pause.